mais yo moko le po mikotisi wana oboma kadiombo akeli na ye mais yebaka moto emati Shakindala biso tokosana biso eloko te mais toloki yo kaka na prison beta ti mokolo yesa akozonga okufa te omoi moto asali mabe akufa tolinga te ke tobomaka te tosombeli yoka mbetu ya libela oteka matungulu bandembi baai oteka yango kakuna na prison makala selemewe ozi kaka avion omoni mokolo ndebono babenganaka yo okimaka wapi na zambi bonga yango okota zambi makolo saki ye tokangaki ye mpe azwi ngonzi na ndenge ya danger nde kobenga moto asimbisaki pouvoir ya kobimisa yo na prison faci ejenge ya kotale bajalwa Kongo baingi faci ninyango ya kandeza na deza ya faci faca bomi yango koboloba na faci ninyango ofaci azali aigle biso tozali bana bandeka mike miko tosala miso ya bapapu topumue na ye kozala mokonzi ya mboka oyo na 18 ans toye na bachakamadesu mama wande papa Tanzanie na 18 ans toye na babolole toye komona basalasala yango oyo amasole bayi soki olingi omona banzembu ya Jericho omona batu ya Jericho likoloka na Van TV ifo bosabone ebele na kati ya Van TV yo na kati ya Van TV na parlement du kokasa kalinda oyawe akokota bitumba oya faci bendo azorundela Kongo etiene akotaka Jericho bajalo akongo toye chaîne à Buka Jericho na kati ya Van TV lelo toye sombele suka bisanga tebisaki bino abonnez-vous masolo yango ebandi chaîne mosusu te kozapeza pe te kaka na kati ya Jericho TV ebisaki bino malembe tokoma kaka effort ya nzambe na likolo effort ya motu te effort nde ya nzambe na likolo donc awa tozali na parlement depuis kokasa kabinda oyo esala yango oyo donc amasole bandi soki olingi omona banzembu ya Jericho olingi omona batu ya Jericho likoloka na Van TV ifo bosabone ebele na kati ya Van TV yo na kati ya Van TV na parlement du kokasa kabinda yo soki oye awa apres parlement olie mpe na ndenge moko ya kogo mare na biso abetaka ngo na ndenge moko ya systématique na ndenge ya bakasa ye babibisi nyonso bi bakongole mikolo tozaka na système ya kongoli te Fachiko Congolais Jericho mpe bakongolais bango kuna bazambien donc soki oza zambien eza su likambo ya poison donc tolingi na biso su makambo ya poison te yango tobeke Jericho toye toza su na besoin situ te ke tokende mpa songolo pakala tokende mpa nani tosala boye na makambo ya songolo pakala abu pia kaka na Jericho yango toye na Jericho TV donc omonaka équipe complet babilongi oka bomonaka yango eza teke banana kutu bakabwana banana kutu boye banana linganda koma songo bakala ka babilongi oyo yebi kaka yango ndeka bazala na bango kaka chaque jour ozalaka wana ka Jericho balobeli ya Congo biso ezaka teke toyosekendeni balobeli ya Congo outi nde sikoyo na école d'écoute ya IDPS donc tokoki kobosana yango te wana pene eza ndako na biso maison mère église oyo biso tosambelaka kombo nango IDPS yango wana donc équipe nationale yango oyo toza mpenza mobimba donc kondoléance kaka na papa na biso Kadiongo donc tozoyokaka bapasi likambo akongoli te ngai nakoki kodiembela te moni biso nde toza boye todiembelaka te mama na ngai akongolais papa na ngai aza congolais koko na ngai aza congolais nabotama na Kingasani donc nakoli na quartier 3 na Masina avenue 3 na numéro 131 si mpe na longwe wana naye mpe kokola na badebona nti lelo mpe nakomi mpe na Barumbu omona nakomi mpenza na Barumbu donc soki oketuna baseki bane bakoyebisa oke tie mwana boye na boye aza mpena mwana kini
mais misusu ndenge eza na soko tuni village na ye ayebi te po nini omwa ngo toyaki yango système ya chakamadesu yango tolipiki ya mbalonga esali nini ekoki donc bonge ekoki bon apana tobanda na bamakambo eza chaîne ya sika fo boyebaka déjà ke na pointe nani aza na pointe nani azali ale solo sikoyo ebanda sikoyo awa sikoyo donc na mopesela na yo kaka na ndenge oyo likeni bambote na tous les diaspora bana mikili nyonso napesi bino mbote baoyo balingaka Jericho parce que Jericho eza nde ya bino bana poto Jericho eza ya bino toza sur le terrain toza complet équipe complet omoni animateur van ye moko le leader omoni biso totikali toza complet okitumisa matela susu mwa bakeke tete bomona te baza mwa bamaladi tala kaka outi na bamaladi nde toza boye etanke biso tolingaka bino mingi bino mpe bolingaka biso yango toye tokomimonisa devant bino na Van TV yango nde makambo tokosenga kaka ke bosi abone massivement po chaîne na bino nde yango oyo bobanda osenga Jericho boye chaîne yango oyo Van TV nde yango oyo eza alpha donc wana déjà alpha bongeli apeseli bino na ndenge moko donc ya jete toyebisaki bino ke toye donc chaque ntango awa soki mpe mbunda bokondomona mpe bambunda na ndenge jeko atambola partout tobika ate tobika ate jeko totambola mokili mobimba donc soza wapi benga même na téléphone plus 243 89 32 50 547 plus 243 89 32 50 547 tobika Jericho toza na besoin bokende sika songolo babaki ke likambo moko esalama towana besoin bokende wana tomona yango na bilili tokoma wana biso toyaka bato te kaka totelemi kaka boyo te okei kaka bopa toyokaki kaka mbosi asali bonde toke tofika mbosi te tolakisa mpe baaction ya chef de l'état tolakisaka mpe ke kote moko boye population azolela ke banda chef de l'état alobaki ke babwaka nsima zelo wana batonga me ti sikoyo misala esama te tokende esika moko boye courant epesa te biso tokei tolobeli yango mpo courant epesa toke epesika moko beke chef de l'état tiaki courant peuple aosepela tokelebisa peuple ke na faci na bango poni nani na sanza oyoka mpe ka dega peuple akolobaka te toponi na biso kaka faci beton yango wana donc tosili te wana ezalaki alpha bongeli sikoyo awa sikoyo okopesa ye moko aloba soki na bandi koloba basika mbote bandeko na ngai badiaspora bana Afrique bana monde mobimba toza wana na Van TV en vraiment toza na esengo parce que toye awa obosabone na makambo oyo etali Van TV nayebi ke boza ebele soutenir chef de l'état balobi appuyons et soutenons les idées de créativité qui construisent le Congo notre RDC pas avec les profits de remplir ses propres poches biso tozali wana mpona koappuye mpe kosoutenir baidée oyo ekosala ke Congo na biso ekendele la fois toyete o papa pesa ngai eloko te boye boye nasala boye non oyo ya ngai ya moke wana natia wana makambo ya chef de l'état enfin ke mosala chef de l'état ekende liboso toza mpona kosoutenir ye bana ton 4 coins ya monde toza wana pembeni na bino kaka mposa bosabone ebele nani na Van TV parce que Van TV comme ça là que totombo makuta na musika mambo mofuati azali aigle biso tozali bana bandeka mike miko tosala miso ya papu topumwe na ye wana nsima na ye donc olingaki bozala ebele osabona na Van TV parce que makambo ya minene eza awa tokolakisa bino partout esika bafulu banini ezali bokoyeba yango parce que chef de l'état alobi ke toappuye ye yango tolobi appuyons et soutenons les idées de créativité qui construisent le Congo notre RDC pas avec le profit de remplir ses propres poches en espérant utiliser l'élection de Belge non biso toza na nsima soutenir Faci Beton moku antombolo mo amai beton wana nsima no papa tokotika yo te tozali wana okosala manda na yo ndenge osili kosala yango Faci Beton merci donc no boyoki ye ndenge apeseli ozoyeka lelo te chaque jour bondoso ye ndenge apeseli ezali abelema dangereux Jericho mobimba oyebelaki Jericho na bamakambo soki bandenge baloyembo banini me totika loyembo te ma biso mpe fai toforme tout biso mpe il faut toforme
les écoles de formation. Okozwa penda daki songolo pakala ngani okozwa to former pour aussi quand tu dis quand tu te former tout ça mission kaka tu me formani oui école de formation tu me formani pesi mbote na baye nyonso tu balela Jéricho ba diaspora nyonso tu balela Jéricho tous les diasporas po balela Jéricho pesi ba mbote tous les Congolais 100% au nyonso ta lingage ko ba mikole ko mikamba 100% ngonga de belemi to sila na mais c'est Moniere si la miko ba be mais c'est Moniere anyata na biloko moi c'est Milipo yo pesi mbote na ba diaspora nyonso bandeko na biso nyonso ya Afrique ya Europe Milipo yo bana veya bana dora o s'abonner en vérité avec équipe na bino o bandoza on a fan TV Milipo yo na lobby bana mazembe lupopo renaissance c'est la bana de s'abonner pour bandoza be formation na bino na chaîne ya fan TV ça va pas les biso tozana pour soutenir vision ya chef de l'État son excellence Félix Tshisekedi wa Mulumba Milipo yo na lobby ouais pour ya lobby moi quand tu gagnes attends la carte ils ont permis si c'est passé pesaka oui attends la carte rouge pas te dit ça qui aya bongo bomba bah tu fais l'engue tala va jeter tala la chaîne ya nyonso te kufi yo to la tiko terrain nyonso terrain komi ya biso to biso er to taka mikolo monte la vérité étranger et comment ya ba poison bokoma kokoma basi ya kolemba te Montengunga tokomila tama vérité balobi osasambie ekoma ya koboma okweisaka diombo basi tokolemba te Montengunga tokomila tama vérité mama nanga Congolais tokomila tama vérité Montengunga tokomila tama vérité na Kongo ya kosala nini kaka ba poison Montengunga tokomila tama vérité Congolais papa nanga Congolais koko nanga Congolais tobotama bana ya Kongo Montengunga tokomila tama vérité tokomi na ntango ya vérité yango wana tozolelaka papa na biso kadiombo na loye tobanda yango uta opposition bolongwa milima mpe na nsima ezogangaganga bolongwa milima mpe ezogangaganga na nsima alobi boye tobanda yango na opposition bamista bango oyo bayebi ta tobanda yango na opposition ezalaki likambo ya baenlèvement baza koenleve biso tozokendaka bakangaka biso tokenda kokufa lelo oyo parti na biso tozwi pouvoir ya danger pouvoir ya mobimba eza teke basimbisaki oyo bapesaki te po moto nyonso atagangaki ke pouvoir oyo basimbisaki ye tokangaki ye mpe azwi ngonzi na ndenge ya danger ende kobenga moto asimbisaki pouvoir aya kobimisa wana na prison kote wana tomona dossier wana deja esa nini ekenda sikoyo basali neti bameliore bamemela biso système ya bapoison o Jéricho poison o Pastor Gili poison abechole poison bakombata bapoison comme ça so poison eyebi biso tolemba na biso tosala nini totiki yaya
touti kuna opposition tobangi na biso balèvement te okani oke na zamba obeti masasi tolemba yango te tomarcha lelo tozwi pouvoir après boye sikoyo na système ya poison otielinga na matembele mais mpo na biso jériko mpo na bango batikali so otie poison na matembele tokolia mwende tokokufa na biso mpe te likolo siko tosalela babiloko yango yo ya kaka na bapoison soko bomi Kadiongo banda idps banda makambo ya kongo ebanda boboma balumumba après lumumba Etienne Tshisekedi abima te abima ta bobomi Etienne Tshisekedi bobiki idps masole sili mpona Tshisekedi wana mutu asalaka mpo bana na babima bana na baloba bon lokwa tobomi seke idps ya bu na tolakisi bino ntango tozalaka na Etienne Tshisekedi tozalaka na opposition Tshisekedi akufi tokomi na pouvoir ndenge elakisaki ate obomi Kadiongo yebake eza lokola ozosopela nde moto pétrole ate obomi Kadiongo moto ezomata kaka se komata tokolemba yo te Moïse Katumbi atibeton makambo ebandi tokolemba yo te omoni Jacques Ndala eloko esali biso nde pasi Jacques Ndala likolo ya mbongo ozwi mboka na yo okabi yango na maboko ya bapaya okabi mboka na maboko ya bapaya ampisi Jacques Ndala bino badiaspora nyonso bolobaka facha pesa mboka na bokipa facha kaba mboka ekende na maboko ya baétranger siko likambo ya kongolité yango oyo eye alobi ke 100% congolais kozala mokonzi ya mboka oyo na 18 ans toye na bachaka madesu mama wande papa Tanzanie na 18 ans toye na babolole toye komona bakulune bimi babiloko toyebaka te tolie bamicrobos kende tuna bana ntango microbos yani oyebiso mpe na mikuwa ya pamba mpona nini tozwaki baétranger tokomisi bango bakonzi ya mboka siko Faci Beto aye koyekolisa biso ndenge bakangaka miyibi la vérité blesse mais c'est pas la faute aye koyekolisa biso ndenge nini ke bayebaka oyo aza étranger Angleterre abeti finale na Italie tomoni penado ya papa na tomboli penado ya kwa Italie abi toganye komo ye siko congolais ya wapi donc ozala no italien est-ce que Congo biso tozwaki coupe tobeti finale biso tokomi na ntango ya vérité na minute oyo ndenge ezali awa papa ozwi kaka avion omoni mokolo ndebono babenganaka yo okimaka wapi na Zambi bonga yango okota Zambi makolo kozela te batindika yo moko mikende biso ku tondoki mpe ka likambo ya kongoli te mais yo moko lopo mikotisi wana oboma Kadiongo akeli na ye mais yebake moto emati osobi pétrole na motoko moto emati Jacques Ndala biso tokosala na biso eloko te me toloki yo kaka na prison beta ti mokolo yesa akozonga okufa te omoi moto asali mabe akufa tolinga te ke tobomaka te tosombeli yoka mbetu ya libela oteka matungulu bandembi baai oteka yango kakuna na prison makala selemba we Faci Beton donc yo ndenge oza na vandaka na selembau te kaka na oka na selembau soki mpo kobota mpe kaka botani mpe kaka na selembau ana tanda biso 2023 toluka te bandenge bakongolais oyo aza congolais to congolais te mpo mikolo otyaka madesu tolingi yango lisu te o mama na ngai aza mwa 50 papa na ngai aza 50 ya wapi tolingi kaka 50 ya muluba na ngala 50 ya muswahili na mukongo mais o papa na ngai azali mutu ya mboka alaki ngani mama na ngai aza mutu ya kongo chodinande Faci Beton wana pena kuna biso awa bajete Faci ndenge aye a lelo tolobela kaka kongolité eye kosovenga natanga te lokola naza 100% congolais président ya si nayeba biki te lokola na congolais 100% président ya si
mais soki oza étranger toboyi yo te yaka fongola égal nde kabila fongola égal yaka tekela biso babiskuit obimisi Congo fiti nde mpe kabila tia Congo fiti président oyo azalaka na kati ya mboka oyo akomersa te kana matumulu komoneka kabila oyo eza yango jeriko eza yango chaîne ya motu te saka so bai tokati so kati ya chaîne ya biso biso mo totala yango ande en désordre toye te toye complication eza te Van TV s'abonner esili kadi ombo pena totali bobi père likolo ya makila ya mboka utelukana na mbavu kadiomboa okeloko ebimia na bandene eloko wana utelukana na mbavu utelukana na mbavu naleli sero na mbushimba tozalaka na ye na sami de bangolof na mbushimba ina kadiombo kala de dieu naleli père etumbesili Jericho toye tokolanda oti na pale omone toza tokota ti pale tokoya na pale tolakisa na badiaspora ke toleli papa Kadiombo ande en désordre bandoki ozowelaka yo oza congolais bakokende na village na yo kuna village eyebani te bakokende kuna na soki wapi kuna bayebi yo te biso toza na besoin te ke faci asala santa me azwaka mboka aklase yango kitoko bana biso sikota batanga bapesa bamakambo baye na gouvernement na batravaille nde en désordre yango eloko biso tolinga talaka bato wana 18 balobaka ke ndenge ekitaka ata 50 fois pamba ekosimba te social na biso ya biso moko tolia ndesode tozwa mwa sante litameya bino bolingi te tala mwana mboka ye wana ke akotisi mpe oyo ayepeli oyo abika te ngai mpe naye kosenga awawa ata kobala ekoma $500 mais omonaka bandoki mpe kaka kuna na kati ya baétranger mpo mikolo toyeba baétranger kaka soki afaci apesa eloko ya malamu étranger aboya toyeba $500 te $500 esimba te atangisi mwana ye na cher akebesa mwana oyo eza makambo ya famille mambo mazwa solution seke oza étranger donc voilà il faut activer tous ça makambo ebima c'est que vous êtes étranger oui yama tobi Jericho awa obanda lelo ondokutana formation na barange na bayembi ya danger babimaka na bayembi ya danger donc tozokende tozokoba malembe baba biloko ezali kaka bino badiaspora bozozela mbote mpe koki kozanga te na bato basutenaka biso o mpe ke basali ke babiloko mpenza ebima bato lokwa mpena doki Olivier Masamba ngalinga eleka papa ngalinga eleka oyo ya Monique Tumba papa ngalinga eleka oyo ya Monique Tumba donc Jericho yango oyo panza ngo bosabone na ndenge ajete landi Lucivika landi petit l'abbé du paradisiel Daniel Si mwasi kitoko Kem Singoi basalami na bino mpenza donc boza ebele Michel Kasongo Mado va de Bundes donc boza mpenza ebele Jericho yango oyo tozokobana bino kaka malembe tolobi oye na système ya monde ebonga lobi mpe bokoza susu babiloko mosusu awa sikoyo toyebisa bango ntina nini tobeyelaka etioni mpo tomonaka ke bitumba oyo afaci eleki makasi etieni akotale bashalo ya Kongo bayini faci etieni akotale bashalo ya Kongo bayini faci ninyango ya kandeza na deza ya faci abomi yango koboloba na faci ninyango ya disita na deza ya faci abomi yango koboloba na faci le contraire na deza ya faci oboma bukanga lonzo faci azongisi yango le contraire na deza ya faci oboma bokasa faci azongisi yango yawe
akokota bitumba oya faci beton azokundela Kongo yawe akokota bitumba oya faci beton azokundela Kongo Etienne akotale bajalo akongo aini faci Etienne akotale bajalo akongo aini faci ninyango ya kandeza na deza ya faci faca bomi yango bobolo bana faci ninyango ya disita na deza ya faci faca bomi yango bobolo bana faci le contraire na deza ya faci bobo mabukanga lonzo faca zongisi yango le contraire na deza ya faci bobo mabokasa faca zongisi yango yawe akokota bitumba oya faci beton azobundela Kongo yawe akokota bitumba oya faci beton azobundela Kongo pouvoir mwana Etienne tokobatela yango kino na suka pouvoir mwana Etienne tokobatela yango kino na suka oboyi facomeli javele okufi olandima dilu systeme okekosala basysteme ebele faci mokonza mboka pouvoir mwana Etienne tokobatela yango kino na suka oboyi okekosala basysteme ebele faci mokonza mboka Pourquoi tombolo mo mai beton Zoyoka double brassard apekele bana baba na ba brassard na mokili ya tanga tambi biso tolobaka na bino faci aza ya nzambe bino bolobaka faci ya trahir faci asali boye faci boye na boye non okonza mboka eloko ngai mpe biso Jericho tozenga na yo tokosenga etake bako akombata akongolais mpe bako akombata donc président ya parlement debout bazosala mosala kitoko bazosala mosala kitoko mais tozosenga protection na bango même ya Jericho tozosenga mpe protection sisi topesaka numero na bachaîne ya YouTube banumero oyo biso toopesa soki protection eza te mutu ya aner mutu ya songolo pakala anga mabe na nzela eloko wana kosala nga mpe mabe mais soki protection ezali moyen topesaka su banumero na YouTube ekozala te topesaka bongo mpona mwa soutien mwa nini nde tosenga batransport boye tokendaka ekomi sur place nde tomonaki Kasai awa eza ya kobeba motu moko takomi na Kasai siko biso efa tokóma Kasai tolakisa papa wana ya OVD alia mbongo deja tongo me Kasai eti lelo ata libanga ata sakomba ya zelu tomoni te donc biso nde tolobela Kasai tokendaka elenge sa tomonaka oza problème pene ya mwa batransport banini yango tobi te biso tokosenga biso lisusu te oyo kaka aza volonté abengi kaka Jericho mais président de la République baranger bazobunda bitumba makasi Jericho bazobunda bitumba makasi luka mwa eloko moko ovandisa ana sengi nanga mutu mosusu te nabika na mokonza mboka etake papa ya bana sunga bango sunga biso mwa sécurité ezala malamu tokokabwana soki tokeika tokoti ata na vénion ya nsima omona lokoti mpe makofi na ndenge moko doki ya systématique biso babambi yo mpe mwa poison ke bopital posani odaye eza mpenza bien te na mwana leloko wana pandela yango na biro kwa Jericho tebe ekota ntina pale na ti ya chambre ekota toza kondimi kokota ndesordre yo mona sala oyo ezosalama Jericho tokoyemba tokolepade
bato kolemba te lobaka oyo nyonso tu bakotrahir faci suka na ye ekozala na se ya mabele oyo nyonso tu kotrahir faci eza loko trahir peuple congolais président ya mayele yango wana tobi na Jericho TV donc osabone pena ebele wasire bino après awa okutana chez Mandela après Mandela tokotambola mokili mobimba ntina baeurope oza kondima te mokondima ngo okosala bana njini te balelaki makasi tolakisa bango nzela ya sekomaf kobanda quartier ya ti sekomaf nzela ya kobeba alobaki Van TV aya wana mpo alakisa président chef de l'état makambo wana tokokende ti kuna nyonso tokolakisa bino na bozomona bamakambo yango ndenge bandi bana njini babengi Van TV babike tokoma mabele bandaka bayebike na nzela Van TV balobaka na ye baverité tokoya wana na seko banji bobanga te toya mpe ki complet toya wana nzela wana tokotambola yango ti suka tokobelela nzela eza ya kokufa ovedi asala mosala biso toye te kasi kwani te biso tobanga toza ya peple tokotambola sekoma tokende anani oyo na Kasai tokotambola bakabinda partout tokotambola mpe kote nyonso tu chef de l'état asali makambo ya kitoko tokoya wana tokobeta mbunda adesordre simplement teke nzela wana eza nzela oyo elesaka une grande partie ya Kinshasa nzela wana kenda ti bakongo mais soki okende na minto nzela wana ekufi mabe ebebi makasi oyoka nzela oyo elesaka bana ntango po ebetango bakongo wana etindaka bakovi etindaka mwa babiloko badanger oyo todama awa siko baboma nzela etikala moko mpona mokute yati balobaka ete faci mabe te tokomprendre bino ovede soki okoka mosala te nsima nzela kende eza bongo soki okinoka mosala te ovede nsima nzela kende biso awa towana besoin ke tous les 4 points ya RDC match eza kitoko toyoka esango kuna na njiko te basekoma kuna kura ezalaka te me babike kura na minute oyo anderson babida na minute oyo kura kuna tolobake courant wana ya sekoma lokotaka madesu sikoyo ebeli ya ndesone courant sekoma elengesa mpe toyoki babike eza na kote moko kuna na suka kuna neti ovede soki société wana apo mosala neti ka abebisa tokoya wana tokonyata mpunda mpo société analamuka ndesone toya wana Kasai tobandi kota bana bambu bozala bino alaise bozala alaise Jericho toya na Kasai wana torevese Kasai ovede osali neti onimba déjà tokendaki na union santé déjà gouvernement déjà ebimaki tokofundu epasama lukonde ya ndesordre okende bobongisela biso Kasai tosepeli pepe asepeli tomoni kasavubu na butu ate kwesi tonga esani ezomonana omona kasavubu ekomi elengi makasi donc tous les côtés nyonso tu ya malamu oyo chef de l'état misala esalama tokolobela yango mpe ya mabe mpe tokolobela yango tokokoma tosengi nde na bino ya badiaspora kotia nde bamoyen anje tokóma na kokanga lonzo tokende kotuna babanda kolona na kokanga lonzo tomonaki masangu me na Kinshasa ezokóma te ndenge nini qu'est-ce qui empêche baexplike biso tokosenga na bino otya bamoyen tokende ntina kanya makasi ete tomonaki bakulu na bamataki na baavion bakomaki kanya makasi ete babike baolonela biso biloko wana eya toliango ya ndesordre babanda olona ti lelo biloko yango ebotaka te ndenge nini omela mopepe aza eza te po biso Jericho tofandaka esika mona pepe eza bato mosusu bayokaka nde biso toyaka tofanda tala tozokoma tozono te sikota tokei tovisite filme toye toyepena tolakisi bino na vanti makambo yango siko tozosenga nde bamoyen de transport nde mitu ezozanga otindika moyen de transport otindika transport na yo tokokoma esika nyonso kobelela biso yobelelaka na telefone kaka plus 243 89 32 55 147 soki yobeleli biso oyebisi biso bike naza bezo kokende esika te tokokende esika na tosala émission tolakisi bana mboka tobi tala awa nde makambo ezokende na vanti mpe eza kutu yango wana tous les diaspora oyo azosoutenir biso oyo akotinda mwa mbongo ya mega akotinda mwa mbongo ya nini obangana oza bezo publicité ya kafukafu awa publicité ya kafukafu kana vanti ekozwano mpena bapublicité na yo toya chez yo mais tobosana te ekoyinda epa Mandela
oyinde pa Mandela ekozala sombele suka ya bisanga awa wato yaki kaka kopesela peseli mpe sikoyo epa Mandela nde sikoyo eza kukok eza kukok mpona kuna eza esika moko boye oyo epesaki nzela kwa tokóma bakoto sikoyo lokwa tokóma bakoto oyo esengaki ke tobanda nanu na missionnaire apres tokesukisa kotia Mandela okende tokóma epa Mandela boyoka so tule nzembo oyo eza nango besoin yo komaka na soki ke nalela nzembo boyembelanga moto yebi ke banzembo tu boyoka na parti na idps oyo bandeko nyonso bakóma koyemba eza yango ya chine ensemble eza te ata basalaka na bango ke oyo tosala bapeti na biso me bango mo bayebi ke jeriko aza nani bayebi ke jeriko aza nani tous les nzembo oyokaka eza ya jeriko auteur compositeur soki kaka ke bango bayembela na marke bo jeriko ayembela na ndenge ayembela yango na bamarche auteur compositeur tolobi bien biso nde tozala tokenda na biso te kepa oyo chantini ngobila oyo epa nani non biso tosalaka bosembo ya mboka yango moni ke toza mpe mbanga esimba te tolanda nde nzela nsima ya mokontombolo mwa mai mpe toyebi ke ekosimba match eza kitoko kosabone ebele donc panta yango ya desordre ozabi mpena panta yango donc soki okoti na chambre oyebisi mpena doki chéri yo oza na android nga mpe na android sabone oyebisi mwana sabone oyebisi mama leki sabone tata mwasi sabone koko sabone yama mpasi sabone omona donc tout le monde même mbisi na sa mai asabone donc twana pese mpo tomonake bolela soki pena olingaka pena jeriko olingaka pena jeriko na ndenge oyo olingelaka wana twana pese tokoma te na 500 000 abone asentir base epesa pena des ordres epesa des ordres tala so basabona 12 fois sabone 12 fois otepena osabone yango wana mpo na lelo na biso na bino tiki wana okutani na mbala nsima merci